passer. Comment t'es que tu veux? Y'a si bon mouton boy. Comment t'es que tu veux? Y'a si bon mouton boy. Salut à ma fidèle nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la Canona. Mamote partout place bozomi la Canona bino vraiment yeyo. Mbote encore na mon boss mon patron papa Sibu Mutombo depuis Allemagne. Mbote na yo papa. Na George Djunga otete la queue ma fumbe. Pourquoi pas na Freddy Chibangu Agetrad patron de patron daddy. Mbote na yo place bozomi na vie na nga JP pendant 5 fois ballon d'or na Suisse. Mon vieux mon bali ya maman afi ma Lélo toujours dans l'émission, vous avez droit de savoir, Darling Love à l'obéir, ça l'abîme dans nos sujets. Oh yo, phénomène qui pédena, qui les y bien, tous vous comprenez. Phénomène qui pédé, et ben, les luabis, ce que nous avons mettant ma sala qui m'obali, aéro sala moi si, à sala qui zobate. Normalement, mon bali a bon à la moi si. L'autre romona, et comme moi, mon bali a commis qui m'a bana basi. A komi kozala na baninga na mibali to ba ki pede to se ba te phénomène wana e uteli wapi pe olandeli lisusu oye na ba entreprise ya minene komi mwana mobala batu azaiki na e bien bazaiki na kimia na foyer na bango akiko luka musala me akuti chef wana na entreprise wana aibise ke il faut ngana to koma mwasi na mobali a condition bo yana na mwasi na ndako loko la pe nenge vitesse ya jango nenge balobaka vitesse ya jango ezo kendele bandoko na miso bazondima bazoko mamba pédé tozo ebaté finalement tozo kendewa est-ce que ça bien mobali na mobali baba nda ko coucher ensemble vraiment nis oyo nzamba salela ngo eza na role nango ejouaka mais lelo oyo nis wana nde e remplacer vagel na et pas ya bana mibali to be komi pena vagin na bango kwa tuzo comprendre phénomène na izo ko mati wapi et komi pena business o mona papa mo ba mukolo ayaka na jeep na ye wana ozo landela pena ba ye oluka mwana batu ya mbali ya mukie em soko oza na mwana na ye poka kaza le pd finalement ki pedan oyo botala nanu ngana ebinde ko na biso moko ya mobali bazayiki na fiancé na ye bazayiki bien ayo koma tamoko boye akomi pena ko kima kima mwasi il fallait temps et koma kima ramba balana mais papa na biso akomi ka ko créer ba problème azo créer ba problème azo créer ba problème na ba problème ezanga mutu na makolo pola nini mwasa ye ko landela ke papa komi pédé akomi ko bimana camarade na ye siko yo phénomène auto zo kene na ngoti wa ezaka kana kichasa teti na poto ti na poto ezali eza mbali msu na poto awa alinga na epe na ninga mobali ana kishasa ko auti ndele pe mbonga osale pe ba dépense soka ye kini a bwe na flat bazana mo mobali wana pourquoi boye nzoye bate eza phénomène bande ko bo changer nzambe tonga sala ki o mobali ya sala ki ozana role na yo yo ko ki ko jouer en tant que mobali pourquoi yo koma ko linga yo mobali muninga mobali abanda ko komisa oto ba a comme ça lokola moi cheval na yo moko boye mobali atika la ka mobali ozo mona moi mobali malobe déformé na munoko on sait que mobali za li susuté comme pena moi ici hôtel e boye ki bo moi si ne pena zo lobaka ti na ye et ça phénomène nini bantu na miso mibali bo songe mingi pe bazana ba poto wana ne na yebi tonto mo bo en marié azana bana na yeme azola na mwana mobali moko boye ya théâtre awawa azola na mwa mbali mobo ya théâtre bazaba bango mi balé bazaba pédé non tanga vraiment komboté eso ça la sonne yo papa nanda ku ba respecta ka yo ba yebi yo papa allez ok na libanda oza na yo pédé to eso sna ka ba lesi bien nde kona biso ya mwasi ozo mona pena ko akomi ko lukela pena mobali na ye makambu azo lukela pena makambu ko e komi a changé habillement de Darling Love Valetti vesto boena single boye za sou bongote ya rosa ku makasi rola ta sou soutien te a rosa ke mabele no sona tolo kute eli mwanango akoma pena pla ba polo o ba mibali balata ka ya ko makolata yango nyoso ba mibali ba osala ya ko mosala ngo ce qui na mutu a changé look so ka sali lock ste a rosali sa a kokiko kanga koto akati to ba ki
ako makaka mobali kuki mobali ebima ozo senti ne lobel ne boki mwa seza li susute andi mane pe na babenga evie mawke nzamba sali ona kibo mwa so che kibo mwa sina yuwa neti nga na mwona tantin msusu azayena mobali na ebie isi waboti ba na mi bale mena ebite molimo nine kambaye mwa mwa suwana boma libala alingani na muninga na ye mwasi nako lingana mbali na ye na muninga na ye mwasi wana yepe azala na ye azala ta mobali te yende ba banda kukamba me yepe na bazo kamba ye eske za na sens olongo na libala na yo ozaiki mwasi ozakaka toujours na sa mobali me okesu kuna ba komisyon nga kuna kanisa ki kakoma ke yende pe na za mobali vraiment phénomène oyo nazo ye bate ezo ya na nini na vitesse ya je ou bien nini pe minge zo za la kaka bana mbaso baza pressé na vie ndezo mi maman na biloko wana pire ser moko boye akenda ba Dubai pire ser wana azala mami tuka na ye ninge biso ba mbasa kishasa sori de jo moni mutaza na mutu ko craqué ya grave comment moné lokola nzambe o sa non n'importe quoi ozo bate ke nazo sala nini tranet sa image ezoleka mwasi na mwasi bakei pe na babimiko ninge za ka darling na papa mokonzi babimi o mona pe na mwasi baye pe na kuwe mo roboye banina ko sambrasa ne pona nini na ebite gu ya soyi ya mninga na nga mwasi se kozalaka e kozala gu marone ya mobali oyo zalaka non tozo ebate eske na tango akala ki pede zalaka ezalaka te nato kan kala biso to yeba ki pede te ba papa biso ba mama biso ki pede na ki lesi bien ezalate le lo pe bo surtout le rozo pe sa pas si pena natala nini moko église catholique ezo pambola libala ya mwasi na mwasi mobali na mobali vraiment bo tie bible wapi pourquoi tozo bimande yo ya bible est-ce que muto pe na ba famille yango na ba famille ya ngo penza mwana bino anose bino ke nazo bala mutanga ya ko bala muninga mwasi lokola ye penza ba apesa ka ba ngo pe passe ko mona pe misusu kutu bazaka na chance mona mabele kimi na tolo misusu pe mona kutu ya ka ne kutu makasi mangato zo sala na ike azala ne ka mwasi me zo mona pe na tolo pe na mbo ye pe na makasi wana pe nga se pila ese tumbu mombo nzamba pesa bango parce que yo mutu o nzamba sali mutu normal nzamba sali mwasi moi ça ça amba sentiment na ko ma sentiment ni royoka bino mbale boza même sexe bino mi bale na ebité bo jouer ka role ya maboko ou bien ngenge nini ngana bando fana mninga na nga mwasi ya bando eh onyo so maboko na ina nzoto na nga vraiment azo baby sa yo to azo bongi sa yo ozo mona pe famille so moi na biso azo bala moi na obala na ni lazy bien mususoko na fona na pire ser na nganda ku mokote oke na butu bazara mwasi na mbali yo mona mona mo pire ser na petite na ye oke baza mwasi na mbali oye susu nga pene uzo sala nga pasi na ina na monde ya théâtre pe na monde ya media otali na théâtre mona ser na biso mo boyo oyo petite na nga te so na ke tournage na memela ke ba sac na mimeke ba sac o romana sir na biso wana neti na biso na biso moko na otanga komo na ete so ka otala emission oyo a se sentir que darling a oloba na nga po nini na oloba na yo en tant que petite sœur na o changer aza na ndaku wana azaka na mobali na ye mobali na ye bi o wana pire petit na ye nenge darling love azaka na mama madongo ma ya fiota ebike darling love za petite sœur ya petite ya mama madongo ma so mama madongo ma yekin ba parcourer na ye mais sœur na biso neza la bongo te mbali na vani libando mona ye na mwana na likola mbetu vraiment soni ozota nanu na bino moko batu batu bozo edike mas na marambo zo sala ezo kokana ki ki lesibienne eye kokoma mama kasi mingi surtout na monde théâtre na monde média le lor mona ba journaliste belé boka ona o ba yoka na raté bazaka mosi na mobali bolingo simbité bakabwani muninga mwasa bana ko monela yo abana ko manipuler yo pona nini nezo ka musu sa olo bake soka kosa na nga na za ba photo na et na za ba photo na to zalani likola mbetu vraiment
les colons mettent en vraiment des ara papa na maman boy bino ne basi basi qui to koni harmonie ni noane osa les colons mettent wana vraiment mande ko la biso changer qui les ibien nango eza nango na suka te na ibite guni ni boyo kaka mingi ndeti tantina biso moko ebisanga ya les ibien abi darling ngaso na koma boza par rapport ya mara mibali ba sala ngai mibali ba pesanga ba deception trop yango na koma na mie foku na linga ninga na mwasi a ko decevoir ngate ke na linga mobali a ko decevoir yote yo racine ki les ibien wana olingi mwasi na yo oui c'est bien bon. Olingi mwasi na yo. Ozapi na bakamarane no ba lesbienne. Exemple ngana yo boy. O présenter darling love ka na zane mwana muluba boy. Kote na sakenda makilanzo to biloko nzo to salaka. To komi kuna ba sepeli na ngai. Omote ko sale lo moroti. Ba ulwa ka muninga wana po bango mona ki lesbienne ne ba ma kasi na roboto la na babasi e. Baza ma kasi na biloko wana metiti mamba naye biso baza ma kasi nga dia na mona de lesbien ba oswana tika mwasi na nga walobi mwasi na nga wana biyo sale la kenini o pesa yo bibilengo nga na pesa ke bilenga nini o ya munoka mwasi na mwasi bozo pesa na ba bise ne ba mona ana na video ana ezo leka vraiment to soko ma wapi. Aux hommes, on a sous non, on a théâtre, on a battu, on a eu des sabines, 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 on a eu des sabines. Oui, au jouer PD la souka na yo au ziba malade au koufi. Pourquoi pas le quoi mais ma vie ya théâtre n'a pas mis en vie normale. Et ça bon côté bino vos conseils à battuté. Ban ne konanga na ko sabino te batanso ba jouer ba PD na bazaba PD. Ah ni so moni a jouer lesbienne na théâtre, aza lesbienne. Yango zo mona e belé bazo baby sene na makamu nga na mona ça na biso moko boye. Aye tellement linga ki fi wana mingi alobi na yabi zelanga na kola ki sa yo zelanga na kola ki sa yo lesbienne atiki nanu ko jouer role ki lesbienne na ke linga mobala fi wana paso ki saka fi wana mutema tala degre po linga ki mona batu aboya ki na yo yongo mona phénomène ki lesbienne darling do valinga ka beta ngono sete ki lesbienne ki pede ezo wuta wapi. Kota bana mbasi bana mibali bazo decevoir biso makasi. Kota ya bana ya bana mibali bana mbali balobio bana basi baza seriezete ozomona mwasi msoso lingye na bolingwa solo or ke azalaka na yo azaka na nganga mokote. Na lobi ya papa tango ozolo bake mwasi azaka na nganga mokote. Omoni mwasi po kanga ya koma ya yo eza facile. Me mobali po kanga ya mobali ya koma ya yo moko. Eza mwa pasi. Eze loro mo bo nzamba sala ke nga pena lo ba eze loro mo nzamba sala eza nan ka mwa pasi. Me mwa si po kanya ko maya yo. Ako ma pena ndembo ene darling lo va to sara papa mo konzi. So deja bima ki 18h ebetele li banda zo lenga zo banga po ni papa mo konza yo benga. Eza mwa pasi te se asala kisi te za keka nini ke. Marambo yo zo lo bana ye. Se lo edikasyon nengo bo zo tambola na nambolingo na bino or yo kanyangu. Yo mo mobali soko ebi ko mitambu sate, ebi ko jere mwasi na yo te, yo ngo mwona, mwasa ko decevoir yo. Ale yo petan ngo mwona ba decevoir yo nde ngwano lobite, yo ko ba decevoir nga bwe ngana koma nga pede, na nenge nini. Maka mwana ni yo so bine mwa rosala na nisu wana, mingi kutu. Eske bo zora vraiment tan yon rozela, ngo ba traitement nga na mwona pede akufi azo pola. Akufi boye azopola babimise bembe na solo na komina bandala okoka kuto supportete tala de gra liwa soni ndenge wana salite ozokende batu boyo ko ole batu balelo batu opusa na musika na yo pona ni eloko ne loko eza na consequence tango eloko ne loko eza na suka nango nzamba salike yo mwana mobali mayi wana za mukongo na yo fo bimisa kango yo tike ozobimisa suya yo te okomo tika muninga mobali abakisaka yo ngo kuto
abak sako kaka tango zo kenya no yebi pas nini ki ko salam bandu na soni mbali bo songe ki pe deux ans soukate bino pe bato boza ba kondimi nene na ba entreprise boti kaka ke mutaye ko luka musala boye bino mokomi o proposer ke ngana foto ko mamwa sina mbali na ndenge ni papa boti ka biloko wana bino mo bobongi sango bo pesango bo pesango pe na mo couleur a bien bo biza showbase problème ezata elo on elo ko za na suka nango bandeko na bisa mbasi moi sa bonga ka toujours na mobali sex wana na o wana tongo sanga na sala bien o za bo bano za na kilezi bien jusqu'à quand muninga mo asi abanda ka kacha ka o misapa cha ka o misapa cha ka o misapa ti wapi Botu kanon ki lesi bien boluka bo changer et ko ça la vraiment bien makasi. Merci beaucoup. J'espère vous avez qui ebelé à Kolanda toujours. Émission vous avez droit de savoir Darling Love azola ki sabino kaka makambu kaka ndenge zo zala. Toujours to lingi nyon so zala bien na société. To lingi ba mambe zala. To do linga génération zo lukwe ya. Eza pe génération moko ya bien. Ndenge biso to sepela na génération ba mama biso ndepe génération ko ya ba sepela na génération na biso. Est-ce que génération na biso oyo eko ya wana est-ce que ko sepela na génération na biso point de interrogation to yebite ba ba ko zwa nini? Ki lesi bien? Ki pede? Nyon so ne za kati ki moyibi. Nyo soa neza kala na kati. Vraiment bon luka bo chanze. Merci encore na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo. Leader à Pembe, leader à Moufoube depuis Allemagne quoi. Merci papa pour la confiance. Merci encore na vienanga dode ma vumisa mon bali à moto. Moi na poto a serie monte ma Clarisse Plasma merci encore na tio yo muluba ya cher français tio yo muluba ya cher vie ya yo yango ana vraiment mama madongo ma la patrona ma maman chérie mon sale zo sala makaka prêta color moi ça mundele ba mbote na yo ma grande sœur chérie na famille Kamiende mobima na Londres Dolly Kamiende Karine Kamiende hein boza vraiment belé wana famille na ngayo na famille mba ya mobima na pe subino vraiment ba mbote belé place bozwami merci encore na moi mon bel wazena si ma caméra metitima merci na papa mon sala malamu to monani check Como check TV, ya si vamos tomar.